Bonjour bandeko nyonso o bazali kolanda nga na kati ya Debulone TV. Merci na balandi nyonso o bazali kolanda na kati ya Debulone TV bandeko na ngai nzamba pambola bino bisika bozali. Debulone TV ata bazoyemba Debulone TV ata toto sala on toto sala na bomo na biso mais makamamboka ko toko kotika ngo ata mokolo moko te bandeko na ngai. Merci na ba mama nyonso bazolanda ba mama na biso o esi ba koli ba mama baboti biso si tozo koma boye donc eza grâce ba mama wana ba mama lokola ba mama Begin ba mama Mado bandeko nyonso vraiment o bazali ko soutenir na kati ya Debulone TV nazali ko pambola bino nzamba mona bino nzamba pesa bino o ezangi o akosila be baposala bino kati ya famille na bino bandeko surtout toyina mokona lelo toyebi na makambo mboka to baki to kanga monongo te pona makambo mboka il faut toujours sala ka mobilisation to telemisa ba peuple wana bisika bazali yango na mama o bandeko to ko tia banze motango so envoluze abato bana émission na biso bandeko ba priaka o bozo prier pona tina Debulone TV bo continuer ko prier vraiment parce que musala ezo singa ke il faut to apena nzambe o soko azangi nzambe za musala o sala musala o te vraiment merci banandi nyonso bo s'abonner massivement na kati ya Debulone TV merci na ya Pierre na ba prière na yo yango na ko tenir toujours debout merci na o soyez ko soutenir Debulone TV bandeko na ngai nzamba zana bino longo nzamba pambola bino na kanisi tozo ba démission na biso na mama oyo bandeko nyonso na pesi ba resistance nyonso mbote sika bozali vraiment papa Thierry le commando o azali mokundeli ya mboka o azali kopesa ba message tango nyonso papa Thierry ingeta bisikolo ozali nzamba pambola yo bandeko ya Kongo ya sika bandeko ya Kongo ya sika bosali bino te vraiment losala na kati ya mwana biso na mobilisation na bino na kati ya Kongo ya sika bandeko na biso ya basi bandeko ya mibali na kati ya Kongo ingeta kama active personne yo ate kati ya mobilisation na kati ya merci papa Mathieu Ozali merci na contribution na yo ozosala na yo merci na Simo ya la yo ya la ke ya la muza ya mima tata simo wanungine ya la ke ya la muza ya mima tata simo wanungine ya la ke ya la muza ya mima la ke ya la tata simo ya la yo Bonjour bandeko nyonso ya Debulone TV. Bonjour na ba jeune fille na biso oyo bazali na kati ya Debulone TV. Nzamba pambola bino. Bonjour na ba mama nyonso oyo bazolanda na mama oyo. Bonjour na bilenge nyonso. Bonjour na bandeko nyonso ya CNT live oyo bozo soutenir mama Debulone. Bonjour mingi. Mbote mingi na mwana ngayo Gabriel. Yende muta simi masolo na kati ya Debulone TV. So bozo mona image ya kitoko boy. Mwana na ngayo Gabriel oyo azana 13 ans. Yemta simi image oyo yango na osenga toujours ba mama na ngai photo tina bana classe ba papa photo tina bana classe parce que bana biso soki ba yebi musala bana biso soki basali musala ya malamu bango nde bazali avenir à lobby yango to bakata ngoni subo pesa bana bino courage bo soutenir bana bino bo tina bana mingi na ba métier te bandeko na ngai bo tina bana na kata école bandeko na ngai ba kende na ba université bandeko na ngai pour venir à lobby. Merci moi nanga Gabriel. Vraiment merci na pambola bisiko zali. Bandeko, toko les satan na bisote parce que o ezali bona makamamboka na biso bandeko na ngai vraiment na koloba ete tozo mona o ezoleka na kati ya mboka na biso bandeko na ngai loba oza na misu ozomona te. Loba oza mutu moko za aveugle parce que o oza na misu ozomona bandeko o ezoleka na mboka na biso bandeko il faut lobela bino te loko mo boye. Yo za na poto bandeko ozolia kitoko ozolela kitoko
mais au sala ka salaire na yo zwaka et va na maboko te parce que ba famille bazana passe parce que aux la famille pauvre bandeko yo ya na poto okoma lokola likundia famille pona ni okoko tika be famille no bazana nzala te okoko kate okanga mutema yo so lia bandeko no baso kufanzala bandeko mais tuzo teni na sima na mboko na mbongo na biso ezala mboka wana bandeko na ngai toza na droit to tina bandeko na so mbongo toza na droit parce que héritage ya monene na kata Congo alors peuple wana so bénéficier monte bandeko na ngai yo ndeko moi so la ngai yo ndeko mobale so la ngai est-ce que makama mboko na yo le black le côté même si ba comme la langage que mboka ndeke bongo na ngote bandeko to longa ba langage wana ba négatif to longa ba négativité na kati ya makama mboka bandeko mboka ndeke bonga te yo ndeko bonga soki mboka ebongi te yo ko bonga te parce que makama mboka ezoko interpeller ngai na yo bandeko na ngai yo ko loba ke mboka ndeke bonga te loba ke yo moto ko bonga te mais mboka ndeke bonga parce que peuple wana za wana azana besoin lisungi azana besoin nzamba yo ka parole na ye nzamba yo ka ba message na bango alors yo so so telemela ke mboka na biso ke bonga te bandeko fo sa mutema mabe soki mboka konge bongi te po ko bonga te o ko bonga te na sasi bandeko na parce que oyo zo sala yango zo tinda nyonso o ko bonga te na sasi la bandeko o ko bonga te parce que mbongo yo sala yango tinda nyonso o ko bonga nini soki yo za na parole ke mboka konge bonga te yo po ko bonga te parce que mbongo yo sala ka yango la tinda ka mkolo nyonso non si mbongo te me ba calculer c'est sinon la mutu non si mbongo te me mutu c'est métier déjà non si mbongo te ba partir paille bandeko tout sa peuple bandeko mo ne ba peuple ba bimaka na Congo ni ba peuple ba bimaka nombre moko ezalaki insuffisant soki peuple a telemi na Congo peuple soka tele bandeko na ngai minduku wandeke mona bango te minduku wandeke mona bango te bako pala ngana bako kima peuple azali na puissance koleka minduku wana bandeko na ngai soki na yena message oyo ezali pona mobilisation to sala pona journal lundi oya lobby lundi 13 bandeko soki journal lundi eza lundi 13 ezali pona manifestation peuple azo telema bandeko tuto bimisi ba peuple to bisa peuple te pona Martin Fayulu te Congo ni saka pona Martin Fayulu te to bisa peuple te pona Mbemba te Congo ni saka pona Mbemba te to bisa peuple te pona Soriano te eza pona Soriano te pona Musitu te bandeko na ngai to bisa peuple mdola la nzala so na telemi ba komone so wana ba kombo wana bazana bana na bomba bazana poto bana Mbemba bazana poto bana Martin Fayulu bazana poto bana Soriano bazana poto bana Musitu bazana poto oyo bazo nyoka bana mokolelelo ezali peuple oyo bazo na nzala lelo ezali peuple alors so domimi na libanda to bisa bandeko na biso pona ba parti politique songolo te bandeko to bisa peuple po peuple mdaso na nzala ba wana sur la terre ba la nzala te bandeko na ngai pona na sabino niveau que peuple va comme na kanda peuple abi ma pona parti na ye abi ma pona parti politique te bandeko so que to bima pona parti politique bandeko na ngai eza difficile pour to libérer mboka bima pona pasi na yo bima pona nzala yo so lala bima pona kisi yo zani ngozwa na hôpital bima pona so mela mai kitoko te bima pona ola ngana tongo se beloko ko liate bandeko lata kanda wana bandeko na ngai pona mabele na biso lata kanda wana yango na osenga bandeko to sa toujours la mobilisation botala mboka Congo ndenge zali bandeko yo vani na poto lobi ke makama mboka etali yo te makama mboka elobi ni eloko te ofani combien d'années na poto bandeko faut se poser la question ofani combien d'années na poto osali nini otongi wapi boteli boni otongi na Congo eloko ni osali na mboka Congo bien na kata poto makama mboka elobi ni eloko te kasi yebisa biso eloko nini yosali awa na poto bien na kota Congo. On se pose la question. On a petit 35 ans, 40 na poto bani osali nini? Osali nini ndeko na ngai ya mwasi ndeko mobali? Kaka kotambola na mituka oya ba location? Pona kotambola kala mituka oya ba location? Olwa non ka ba
voiture chaque année, chaque mois on loue ka ba voiture, ba to ba mono danser, mo ça no danser te. Maman na yo ngo dalela nganda ko mona pasi, ba de ko na yo ko même chose. OK, les choses comme dans hôtel. Bon réserver na hôtel mo boye. Yo mona poto. 40 na poto, 35 na poto, ozo comme ça benga mona poto kala. Ba de ko photo ça na soni. Tala pasi. Ozo ke musala to moya obani ko pokola ba pomade. Mukongo pasi makolo pasi. Lomsi na tongo lango ke na musala. Yoko ndaku te, yoko lupangu te, yoko mabele, ata mabele po mosomba te. Mosomba kenga na za mona poto atongo. Mandeko. Soki to so rappeler ngo boye, soki na so rappeler bandeko na ngai boye, et ça te bona to tsola mutu te. Na la sabino ke tama osala mbongo na yo parce que ozolia mbongo na yo moko te. Mbongo na ozo partager na famille na yo. Ozo sala mbongo, ozo sepela mbongo na yo te. Ni bana no bazo sepela. Chaque mois otinaka mbongo na famille. Otia bango na salaire. Opesa ka bango mbongo bandeko na ngai. Est-ce que yo ko bonga la vie na yo? Est-ce que yo ko bonga ndeko mobali bien ndeko mwasi ko bonga jamais? Parce que tant on so mbongo na maboko ne ko ba dusu. Maboko ne ko ba dusu ba ndeko boni ba kufi na kati ya mikela poto to vali. Bandeko boni o ba kufi na makanisi. Ou bien qu'on ça même souper couple même si ça pas couple té. Et makanisi makanisi eleki. Et toni mutu et ça la mutu ko ça ABC. Na ba timete awa mikela poto to vali. Ba africain boni ba kufi. Bandeko. Est-ce que bandeko ba za Afrique ba yeba biso za na passe. Ba yeba passe na biso. Yo ko expliquer nani ke na za na passe. Ngala sufaka. Soki ba ko ba tie mutema na bango pa na yo. Yo comment na li konza famille oui. Mais il y a tout tellement bandeko na ngai. Tout tellement ko bébé la za na héritage. Soki bandeko no ba zo bénéficier social. Est-ce que bandeko ba ko tumisa yo? Soki maman botu ya zo social. Est-ce que maman na ko tumisa yo bandeko na ngai? Le ba que ça maman muté mabe. Mais soki bandeko ba zo gagner ne fils kata $50 par mois. Est-ce que bandeko ba ko tumisa yo? Est-ce que yo ko fiwa kitoko te bandeko na ngai? Na mboka poto yo ko fiwa kitoko te. Soki mbongo na yo opesa na famille na yo te. O fiwa kitoko te. O to banda ko te ko to hotel te. Et ça passe si pour mona ke ndeko mso abeti 40 na poto, 35 ans, 25 ans. O ça te na mabele ote. O to mate hotel moko te. Adanda ko tâche mo hotel bisate. Mondo se pela ke na za na poto, anga na poto kale. Tala, soki kuto yena o yebi ndeko na nga, bandeko mibali, bandeko basi. Soko sana na kati ya makamunga na zoloba. Foyo ka solo. Mundela zo vivre ça la bilan. Janvier jusqu'à décembre. Na koteki autant, bisika autant, bénéfice na soki autant. Yo est-ce que ça la bilan? Janvier décembre ça la bilan. Est-ce que ça la kango? Ndeko moi ça la kango. Bana un moment na ya bota ba comment la charge na yo. Est-ce que yo bonga na vie? Tata la biloko so ya kila ikudu ndumba abota ka gauche à droite. Si ko bana wana nyoso, baza la charge na yo. Est-ce que yo bonga na vie? Apo so ba ke ba mboka teli yo te. Le leso ko soki na mboka wana okokile wapi? Okomi na hotel. La bisika muninga na ya tongaki. Okomi na hotel. Bandeko na ngai. Il faut to benda mémoire na biso. Mais tout il faut ça la biso. Bandeko yo za na kata poto. Oso mo belongi na yo, te na ko selongi te, oui bien sûr. Mais la te amayi ko le bilabe mama mboka. Na te amayi ko sala ba audio. Pourquoi pas? Pourquoi pas lo ba pour mama mboka? Te pona ke Kinshasa, na ko ke Kinshasa. Tant yo ke na Kinshasa ko na ko so combien? Boye bisangai bandeko na nga. Tangu yo kitaka na Kinshasa. Bio ke na ko kunda bibembe. Oyaka na combien? Oyaka na combien bandeko na ngai? Okendeki, okena mboko to kozora, oyo kozora maboko pa mo mutu bandeko beta yo. Moi na yo kozonga awa na poto, tala ma facture oyo kuta tala liboke ezo sela yo. Est-ce que on rend la compte que na on travaille dans les pets? On se rend compte que on travaille dans les pets. Moninga oyo asa na famille te, oyo asungaka na yete, oyo azanga na mbongo na ye mpanzi. Tango komona lelo fina ebongi, okomi kokoma jalousie. Tala kindoki na ekoma. Yeba na vie na biso ofi ko bandeko na nga. Soko resi na vite okoma ndoki. Yango moni bandoki batoni mete na kata Congo parce que mitema mabe o resi na vite. Fait des comptes okoma
ndoki. Ya pas besoin de battre comme ma jalousie. Mon comme jaloux parce que arrêtez d'inviter. Alors ce qui n'a pas mboka muta so récit azo social. Encore muté ma bêtise bande konanga. Ça c'est clair na so bala la vérité. Ce qui m'a la zoa, les qui n'a pas zoa, maman n'a pas zoa, maman les qui la cousin cousine ba zoa. Muté ma bêtise pourquoi? Muté ma bêtise pourquoi? Muté ma bêtise ya mozo ba ndoki ba koti la ka ba famille. Mais église c'est quand ba ndoki ba passer ba quand ba ndoki. Ba ti la confusion pona kozanga. Kozanga yako sa mutema babi bande konanga ezali ya kozanga. Parce que nga suna zanga bien. Non la vie ya nanga te bisika zali. Non la vie ya konanga moi cité de konanga mobilité parce que nga nazo soi. Avant rester na vie, il faut mourir se libérer. Mboka les choses se libérer bazo so ba social. Yaro ni no lingi e comme na mboka na biso. Ata yo ko beta lota c'est ngate la poto, c'est ton problème. Mais ma bellesse à la librairie parce que yo comme à l'aise bande konanga. Tout ça la besoin tout comme à l'aise. Tout comme à l'aise na mbongo na biso na to vivre na bana na biso. Combien de couples kufi pour la makambo ya mboka? Combien de couples? Moi c'est mon bali, moi c'est famille a problème. Mon bali va famille a problème. Moi ça tina mon bali tina et comme il a maman boy, beaucoup na ba discuter na ndako. Ah tout ka bana biso parce que mbongo na oswa na famille na ngai yuko te bilangai. Di bali kufi. Ma bala boni kufi pona makama famille. Pona kosunga famille. Mandeko. Alors on est tout téléma. Tout ça la mobilisation. Tout mobiliser peuple. Pour peuple on téléma. Pour la situation na biso échanger. Mais bon so comprendre te bandeko. On va la raison souci bazo finga. Les noms de kolanga. Na bino les so ko bali ko finga mama de blonné na kata émission. Au télémi, on se la mama, on se comme na yo, tala, soko komi on se finga ngai ici kolanda kinga. Si on tient ngaika. Mais la makama mboka na préférer tient ngaika. Pour na zone la peuple wana, ce qui pour la libota la ngana ko fa nanga. Ce qui pour la libota la ngana ko fa ngai, pour mana nga so vivre kitoko bandi ko na mba fa kitoko. Mais na tala bandi ko ba za musiga na mpanzi nanga ba poisson nanga. Ba voici ba ku fa nzala. Ba ngwana na otala. Non, mais on a les traitement à bango. Bango se voit na prototype à un traitement ah ouais. Les gens sont belli traitement. Ya mala moizate. Non, t'as ma collègue nangai. Bande kolangai na bango. On va côté na sama belli kola traitement mala moizate. Alors yo so va na ndako na yo. Bande ko ba telo mbona le blamboka. Yo so temi la bango de kolangai keba. Malédiction est là. Keba malédiction est là yo. Parce que ma maman on va telema. Bande comme il va telema. Baso la mboka boka tete basanga biloko onya nda boka tete ke ba vina bango ba soirée loko te basa bien bande kona kati ya combat basa très bien mais ba to telemisa peuple alors ndeko na ngai va na ndaku encourager bande ko ba telemisa ba peuple encourager bande ko oyo baso lo bila mboka comment na maman te lokola basanga musala be bakakate tout ça la besoin peuple à libérer yo comment mutema ba na poto parce que on soit raté pourquoi on soit raté? Parce que charge les qui ont mis la fille. C'est pour cela. Si vous allez qui bien, on sera bon, on a l'air. Bandeko, vous avez un salaire, vous avez un poto. Tu refais un kitoko. Naba nabiso. Tu vas jamais avoir problème. Tu vas avoir problème parce que ma famille n'a biso. Tu vas trop chargé dans ma famille. Il y a un autre thème, ça toujours peuple. Il y a un thème, ça peuple. Pour le peuple à libérer. Pour la basi. Basi la valeur. Moi si corps ya moi c'est qui corps moi respecter na kala. Na mboka la biso Congo, na époque Mobutu. Mais les autres moi si baso respecter souté. Bana basi ya miki ba ko sala kindumba ba ndeko na ngai. Yo famille na so sala moi sala kindumba te. Mais comment ça nzambe? Mais tellement ba ndeko na sala kindumba na babala. Ba risque boni baso courir, ba risque boni. Yo ko lobate. Pour ba ndeko wana Mandeko salata quelque chose. Mandeko basi ma maman na tout ça quelque chose. Pour la maman boka na biso. Tout est sa peuple bandeko nanga pour tout ça la libre, tout ça la libérer bandeko nanga. Tout ça libérer te. Au moins que mboka sali occuper na ba Rwandais na étranger. Pour la maman on a évité ba biso ba zoka de côté parce que la maman on doit diriger sali kanambe. Félix a pas pouvoir aucun pouvoir. Félix a pouvoir attendre qui était bandeko nanga. Mutazo dirige le moment où ils allaient kanambe. Alors yo zo na sentiment na yo
tribu na bino ndeko na makambo mboko zo sila mo tribu na makambo mboko pe bezo kufa bana basi bazo violer bango bana basi bazo sala kindumba yo zo sila mo pona tribu na yo bandeko oko gagner nini so zo na tribu na yo est-ce que mboko Félix ça peut si quelque chose yo na kata Félix on gagner nini yo zo la na pona tribu on gagner ni pas Félix botela bandeko ba bimaki il est nefa ba on va kufi ba bénéficier ni pas Félix alors bandeko na ngato telim sa peuple a bima massivement pour la partie politique té peuple wana bima pour la kozala libre pour la to libérer pour kana biso bandeko na ngai peuple so la nzala so kufa alors yo so jela na mboka pour la distraction non on n'a pas besoin de distraction tous on a besoin de distraction te na combat na mboka tous on a besoin de distraction te non c'est la bandeko na ngai to mobiliser peuple to lo bati ba bima kazonga raté et ça na mokolo bandeko mieux c'est qu'on change na mboka na biso to c'est la lobby comme les autres trop tard to mobiliser peuple bandeko na ngai oya to tiola yo tiola na yo maso comprendre tini ezole kana sima yo ndeko so comprendre mabele na biso zo kende yo so comprendre que Félix a dirigé te yo so comprendre que mboka ezali occupé bandeko na ngai sa peuple to za la sima la parti politique moko te. Oui, bien sûr. Si nous allons encourager les lots, Martin Fayol m'a dit, parce que le peuple a voté qui est. Il y a tout encouragé. Il y a dit que le peuple a voté qui. Le peuple a voté Martin Fayol m'a dit. Il y a un moment où ça a Martin Fayol. Mais Nazali dans la Martin Fayol ou té, bandeko. Nazali fan de Martin Fayol ou té. Ce qui va accueillir Nazali m'a bête au côté mais là, c'est normal. Martin Fayol Azali moi na musali à peuple. Ma partie songolo wana ezali bazamba na misala peuple. Alors bino faut dominer bango. Bango ba dominer binoté. Alors bino faut za la liboso. Peuple congolais faut tout élément. Souffrance eleki, souffrance eza na Congo. To éviter ce qui na mboka ni les sur le modèle en ndengwana. Peuple congolais il faut élément. Bandeko bazo kufa. Chaque fois bakufaka par jour que était ceux qui par jour ceux qui combien de bakunde bébé ceux qui kunda na cimetière mais combien de personnes bakufa na Congo par jour combien de personnes bakufa par jour na Congo moi le loko moi mkimu takufi bandeko ceux qui yozo télématé ngana télémité na ko libérer mboka wana. Boso babiso to le bla poto oui bandeko na ngai to le bla na poto mobilisation na biso ni to tombola ba voix na biso ya mona moni kelelo nyoso ezo za bloquer na Congo soki ba diaspora te mais nyoso ezo sala malelo e ko sala maté mais mabele se kenda totalement bandeko na ngai yo ndeko vani na ndako na yo o vani na réseaux sociaux o to pesa message na réseaux sociaux ba diaspora na balobaka towa balobaka dans les vides. Ça veut dire dans les vides. Yo so ba ke ba diaspora ba so ba dans les vides. Ndeko. O so mona msama diaspora ba so sala tena kata komba oyo. Bandeko na kata diaspora ba so ba ndeko ko féliciter bandeko na nga. Ba fo to tele maka ya monike, lelo mabele ça toujours et ça ka toujours wana soki te. Ba ta diaspora te ba combattant ba lo bakate, mais mabele se kende. Yo télé yo ça voit na réseaux sociaux ozo le la diaspora bolingi ba diaspora ça la nini mobilisation ba diaspora ça la ka na malili mbula mais ba ça toujours la libana la bana na bango ba ça ba ko féliciter il faut qu'on féliciter bandeko ba to futa ba ticket ba so la hôtel on da futi la bango te ba leka jamais na mbongo gouvernement. Mandiko faut doyer ba encourager bandeko. Yo fa na télévision na yo. Ozo la sur la télévision comme on critiquer. On doit la mona bisika ba bébé maman de boulot no critiquer. O sala ndoki. Kindo ke sala ka te mutabi mala butwe. Kindo ke bana mama lembe. Na ova na télévision na yo. Na ndaku maman de boulot na kotina mission. Ozo lukaka bisika na la télé kitoko te.
bisika ya kitoko te tala kindoki ndenge bandaka loka muke mani mibale misatu mine kindoki mobimba yango wana bakoki otokomile mokolo balingo benga otala ndoki mozalaki na ndoki te baleka malemo wana obandaki obama deboulonné apres balingo kango mpe ndoki ndenge na makambo mboka na biso soki mboka lelo eza libéré te oresiki na vite osui na vite yeba yango okokoma ndoki po ndeko wana azwi te yo oza malamu na vie ese bakosepela na yo tala jésus place ebotaka bandeko il faut totemisa peuple mobilisation journal 13 toseki peuple abima na libanda peuple abima bana makala bombi babino nyonso botikila ngake bana oyo ya nini oti bana ya masina te botikila bana masina te botikila bana masina te bobima bino nyonso bana ya ngaba bobima bana munga fula bobima bana selembao bana matete bana lifulu kaka bana changu te botika kaka bana changu te bino nyonso bobima na nzela bobima poto benga na kanambe bakende na bachilombo parce que lelo chilombo ateki mboka. Oui, bien sûr, tu as bongo. Les gens qui sont na kao lelo ezaba ko ya chilombo. Yozo ya poto étouffer en non, il comment étouffer ezaba te. Les gens sont comme na niveau o ezali chilombo. Alors il faut to benga na chilombo. Na kana me bango nyoso fo bakende. Na ma parti politique nyoso o yeko détruire peuple congolais. Il faut bakende. Faut que la nouvelle génération de Mbokawana. Vraiment, merci à Balandini sur Balandinga la carte de Deboulonné TV. Vraiment, la personne qui a été bisika bozali, ba dekonangai. Et ça passe tout sur baboye, et ça passe bien ma mingi. Donc tel le lingue mboka na biso zo plonger mais maintenant la chaos. Mboka za na chaos, ba dekonangai. Et là comment ils ont fonctionné? Na kata mboka na biso. Basoda bakoma ko langwa na bango. Peuple a comment délaissé. Peuple a vivre na sima na ye moko. Peuple a na mutu te azo sungaye. Bande ko nangai. To telemisa peuple pona manifestation ya le 13 lundi. Oya lobby bande ko nangai. To telemisa peuple to mobiliser peuple bande ko nangai. Yo va na ndako na yo bande ko tina ta ba message. Ça la ta audio, tina fa bande ko na yo. Ba telemisa ba peuple, ba mi mananzela, pour to récupérer ba belé na biso. Merci à Bandeko Nyonso, merci à Balandi Nyonso, merci à Bandeko Nyonso bazo encourager Deboulonné TV. Vraiment na suki awa, ezala mingi ya koloba, mais à suivre makambe silité Bandeko nangai, yo za na social mboka Bandeko nangai, sunga telemisa pe Bandeko nangai. Ndenge na lobiki obeti 40 na poto, ozana eloko mo te Bandeko nangai. O comme la kana ba hotel. Vina yo ko suka kana ba hotel Bandeko nangai. O tika ta souvenir mo pona bana na yo te. Tous à la lokola balumumba, tous à la lokola bakasavu, na osinga ba président biso Martin Fayulu Madidi. Bisika yo sali Martin Fayulu Madidi, bo bimisa ka peuple ka te pona bimisa. Le ba bimi le bazongi, le ba bimi le bazongi te. Bo bimisa ka ba peuple, bozala ka déterminé, bo iba nini oyo bodo sala pona peuple wana. Mino bozana bana bazoli ya kitoko. Bongo bana na mususu ba kofi ndenge nini. Tani bazo suivi président so Martin Fayulu Madidi. Soko zo yoka bisika ngana zo beta lolo laka mama Deboulonné. Yo sala bana bazana poto, mais bana wa bazana sima, batabe bana na yo papa nanga. Nebike obanga kanzambe, mais tela bana na bimaka. Boni bakufi. Bozana mawa na bango, bozana pitia bana wana. Bozana bolinga bana ba bisa bango te bobisi bango apone comme 18 bana bazonga na ndako. Non. Bozala déterminer président so Martin Fayulu Madidi. Dans un peuple, faut pas la déterminer papa nangai, faut pas la déterminer pour la bana wana. Et comme elle a la habitude, ya ko papa to wali ko la zone la sembele bisika président Martin Fayulu Madidi. Lelo ma peuple bazo bimana nzela. Ngala no senga pa na yo, bozala mitema ya bon papa. Bozala mitema oyo boboti bana. Bozala
Congo. Batanga ata kombo na oni batanga ba Lumumba, ni batanga ba Kasavubu, ni batanga ba ndeko mususu. So boza na souci peuple wana. Botika bilengo na mukili. Merci bandeko nyoso bolandi ngai. Merci vraiment na suki awa. Ezo sala pasi mingi parce que to komona ba tension pona mama mboka bandeko na ngai. Merci na bino nyoso o bolandi ngai na kati ya Déboulonné TV. Merci na ba image kitoko na mwana ngai Gabriel. Merci na mama Yinda. Merci beaucoup na nyoso to monani su